Ata mabe eza ndenge nini, ngai na papa ya bino topotanaka, me nabombaka. Esi bomona ngai naye kobeta lisolo ya papa John? Naye navandi na obeta vie de couple na ngai na papa John, mpo mama moto abombaka ndako. Ntango tozobeta sete, mama moto abombaka ndako. Me soki omoni mama na papa bato ya bilobela, bovanda boye. Bandeko na nga, internet eza tribunal te. Ya bana na nga, omona mwasi, omona mobali, boleki na internet, boye kobimisela biso bavie privée ya couple na bino. Bandeko na nga, eya na couple moko te na mokili nde tomonaka boye oyo eza parfait, eza te. Couple nyonso eza na baproblème nango, eza na badéfaut nango. Mutu na mutu, so tobi tobanda kotunana baoyo ya nga, bana na nga, mutu moko moko akomela nga baka ya couple na ye na banza. Mutu mosusu aloba: "Ah, ntango mosusu ya nga nakanisaki eza grave, nzoka nde ya kingandi." Natangi ya Iget la Kinoise, le mosusu vie ya Iget eza plus grave ke oyo ya nga. Bana na nga, tobandi lisusu. Mama azopesa kaka conseil. Naza mama, mama bana ebele. Bana basi bolandaka nga, bana na nga, baleki na nga, bamasa, bayaya, babi mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe babinaka. Premièrement, nabandi na bana basi. Mwasi aboyaka mobali te mpo adéconner. Boyebi slogan wana, mama na bino moto alobaka yango: mwasi aboyaka mobali te mpo mobali adéconner. Okotambola monde entier, mobali oyo akoka na nyonso aza te. Okokuta mobali mosusu aza na ye ndumba te, maboko makasi. Mobali mosusu adéconnaka, mais na ndako ne bozanga kolia, komela te, mwasi ozanga suki te. Donc mobali oyo akoka na nyonso aza te. Malamu kutu ovanda na ndoki oyo oyebi ke mutu moko boye oyo oyebi to olingi obanda su vie ya sika. Mama, motema moto moto. Bana na nga, bolongola motema moto moto, bozala na kimia. Mwasi azalaka moto akimia. Mwasi azalaka, ntango mobali akomi na 6, ye esi aza ne kaka na 1, avandi, azoyoka mobali na ye. Mama, libala ekomi mpasi. Tobatela mabala na biso, tobatela bakicopinage na biso. Vie ya presse, moninga mama na bino, soki ezalaki kaka bavie yango ya bolingo yango, nga na papa na bino John ezalaka nango leya mosusu, mpo kaka nalakisa bana na ngai naza na copain. Ale, nazwi mbongo, napesi papa na bino mpo ya kolakisa ke mami asali copinage, mami asali fiançailles te. Mami alobaka: "Ngai nakoki kosala makambo wana te mpo nasepelisa bino." Soki olingi mutu ya solo, tozela ngonga na biso. Mobali na ngai asalaka ti mabe nde so bakata ye maboko, kaka mbongo wana bulo ntango azokangisa, abaleli mami. Me telima bato ebele bamema bavie ya kicopinage na bango, bakotisa yango ménage na rando. Bozwa mibali na bino, bokotisa bango na monde ya rando. Mama mwasi, bana na nga, mobali balakisaka ye kofinga te. Mobali balakisaka ye kofinga mwasi, mpo biso basi nde moto obotaka mibali. Mibali tu bauta awa na se ya makolo na biso basi. Mwasi alakisaka mobali kofinga baninga basi te, mpo lobi mobali wana kofinga kaka yo moko. Mpo lisapi oyo tolakisaka boye, 3 1 2 3, etali yo moko. Ndeko mosusu ovandi, aye kolelela bino bapasi na ye na internet. Otali ndeko mwasi azolelela bino bapasi, azolela mpo ya nini? Amela souffrance mpo na nini? Osangisa libala na rando, osangisa libala na vie ya sentiment ya kolakisa mokili. Non, non, mama abatelaka ndako, mama abatelaka libala. Naye kofinga te. Nga mobali na nga aza so, mobali na nga aza, nakoma mosantu soki 3 fois, soki 5 fois. Mpo na nini? Ntango papa azali, bapesaka papa respect. Yo ozwa mobali, okomisa ye papa rando. Ozwa mobali, otya ye wana, olakisa mobali place bafinaka play mpo ayaka afingaka bandeko no bamama. Lelo kaka mobali wana. Bandeko na nga, maloba ya Manuela, mwana moke mais petit mais costaud, napesaka kaka conseil. Yo olakisaka mobali place bafinaka life mpo afingaka bandeko na yo. Lelo kaka mobali wana, tokomi sikoyo kozela bofingana na internet. Mama, kozala mokolo elingi koloba te ke oyebi mingi, mpo soki oyebaka mingi, omoni mobali mosusu Nzambe apesi oyo ya yo moko, ifale oyo épargne mobali wana na monde na yo ya rando. Lelo ata oyo oleki, oleleli biso bapasi na yo nyonso ya motema: "Mobali azomaltraiter nga, famille na nga eboyi tozwa mbongo, mobali wana afingaka nga." Mama, mobali oyo déjà ntango yo bandi na ye na début. Mwasi oyo azalaka na ye kovanda na ye Joana azozwa ba photo ya Joana atindeli camarade na ye, camarade na ye ya mobali. Bozomona nzoto ya Joana, okanisaki ke yo nde okozala mosantu, yo nde bakobatela yo. Osopi petrole, okofuta petrole na vie. Ntango bomoni mwasi, c'est choquant. Omona mwasi azolala na mobali ndako moko. Bo, eh, mijn schatje, kan je me water geven alsjeblieft? Sorry. Kan je mij water geven alsjeblieft, schatje? Manuela. Manuela. Of Ericia, wie is daar? Kan je me water geven, please? Kan je water geven? Kan je wachten? Bozela nga, hè? Po ba jeune fille nasengi bango mai, mongongo ekauki. Ah, c'est bon. Oui, non, et ça va? Maman, merci. Babi mobali. Mobali mibali baza lokola bana. Mobali akendaka soki alingi mwasi akokende kaka ndenge yo ozomemela ye. Debut nyonso ezalaka très important. Naza kaka toujours na vacances, debut nyonso ezali très important. Debut ya bolingo na yo, mama omemelaki biso na internet, oyaki nango na monde ke okotisa mobali na monde ya rando. Mama, kasi mobali akoma ndeko na biso, collègue na biso ya rando. Lelo pe akoma ko créer ba ki amitié na bato ya rando. Esali yo pasi? Po yo moto omemaki ye. Bana na nga, conseil eza kaka na opesaka bana na nga toujours etant que mama, nga napesaka na nga ba conseil. Po oyo Manuela atelemaka liboso na bino, na Manuela azalaka na privé, deux choses différentes. Manuela atelemaka liboso na bino yanke, mais oyo azalaka na privé na papa John, yuma. Donc banda yes. Parce que mwasi azalaka kaka na se. Mwasi ata aza na ba millions. Mobali ata azanga mbongo ndenge nini abambaka mbati. Akotikala mobali parce que mobali aza mobali, akotikala mobali. Topesa ba papa bisika na bango. Mobali aza mobali, akotikala mobali. Tango yo oyebi, mwasi faut kendaka na ba délire. Omona nga na papa John, nga mona mutu ya chaud, mobali pe aza mutu ya chaud, tokendaka na ba délire na biso. Mobali na nga ayaka ata asala video, bokomona ye jamais afinga mutu, po monde na ye eza monde ya kiteni, ya kitenzi. Elamba délire ya John eza bilamba, alati elamba na ye ndenge ba joueur bazala. Cristiano Ronaldo ye aza mutu ya football. Cristiano Ronaldo bobeta ne kaka masolo ya bale banda tongo ti soki ba Messi wana okobeta na ye kaka masolo ya bale bale ti okolembo kimi. John so bovandi na ye atongaka mutu te, abetaka masolo ni ya elamba. Mobali na nga aoya asali ni délire ne ya elamba tobini po eza monde na ye. Awuta nango amesana nango ata na Facebook nasala ne makambo ya délire ya elamba. Vie ne yango wana kosote emema ye na poto. Kosote ba spectacle yango emema ye na poto lelo po namona ye. Tango nakutani na mobali na nga, na okange ba sentiment na ye ya elamba te, na okange ki sentiment na ye te, na kopesa ye kaka valeur na ye na ba délire na ye, na accepta ye bongo. Mama, ozwi mobali, okotiseli biso mobali oyo ozo raisonner mobali ya libala. Omoni tosangisaka ba biloko deux choses différentes, hein? Mobali ya libala na mobali moko ozozwa muleki nzela, mobali ya muleki nzela bakotisaka ye na rando, bosala rando, mais mobali ya projet basangisaka ye na bêtise te. Mama, mobali wana afingela yo bandeko basi. Lelo pe ekomi panier bandeki ko tourner te. Panier eza ko circuler biso tout, mobali afinga, afinga biso tout, basi nyonso afinga biso. Balia ngando basepela. Mokolo ngando aliaka mutu na mboka, bato basalaka matanga, yango bomoni matanga pa ba voisin, pa ba voisine, matanga ezosalama, ba crise cardiaque ebimi. Tension, nga elamba na bandako kolata XL, lelo nakoma na taille S. Nga lelo nazalaka mwa belle, tala lelo nakoma makoko, likolo ya kolinga mobali oyo. Papa, na déclarer guerre. Na, omoni osopi pétrole, okofuta pétrole. Nazopesa toli, naye kofinga te, naosala rando te, mais toosolola vérité. Naopesa bana na nga conseil. Omoni vrai tribunal, omoni place oyo babombaka libala, babombaka libala, fondation libala, c'est Jésus. Ntango mutu yo ozwaki fondation libala na yo, ndeko mwasi ovandaka na Hollande, ozwaka fondation ya libala na yo, rando yango mpe lelo okobuka rando na mobali na yo. Tokovanda, tobeti maboko, toseki: "Bravo mama, mission ekoki." Kotala ndeko mwasi, lelo bolingi boleka mwasi na mobali. Bandeko ya tous les deux famille boza wapi? Ndoki ya tous les deux famille, bandeko boza wapi lelo? Bino bato bopesana babagues, boza bafiancés. Manuela aza kaka koyaka lokola caméléon. Naza kaka koya bo, naza kaka koya, toza kaka koya. Tokokuta bino badivorce, tokokuta bino bodivorce. Manuela azoya. Bandeko na ngai, na vie il faut pas koenviaka mutu. Moninga abali, sepela. Moninga bafiancé ye, sepela. Lobi Nzambe nde moto ayebaka. Lelo sikoyo couple oyo botutaka tolo, bavideo etalama ba 100 000 vues ya bafiancé, lelo bokomi na état soki nabenga fiancé ezalaka divorce, eh? Tobenga yango mpo bino bokomisa yango mariage. Badivorce ya bafiancé ekomi rando na mibali na bino. Bamama, bamama, bana na nga, bokimela. Omoni bino bato babana nango, boza na mabala, boza na bacopain. Bomba copain na yo nde na vie de prière, na bonzambe. Na bonzambe nde tokobomba mibali. Yesu alobi toya lolenge toza. Eza na bato mosusu bazalaki choqués: "Oh, Manuela asalaka rando." Manuela na kati ya car azoyoka baadoration. Bandeko na ngai, na nyonso tosalaka, moyibi kuta okende koyiba, asengi ke Nzambe batelanga place nazokende koyiba, bakanga nga te. Moyibi azosambelaka Nzambe abatela esika azokende, bakanga ye te. Veut dire ke nga ata Manuela naza na makambo na ngai, nasalaka badélire na ngai na ye na pupuli, me nazalaka mpe na baraison na ngai mpe na baargument na ngai. Ntango nakomaka na butu, nalati kitambala, naye mpe kokotisa dossier na ngai mpa tata. Omoni, kobondela, mutu na mutu aza maître ya vie na ye. Nga so nazokende prière, naokende kosambela mpo na John te. Nakenda koyoka, nazoyoka prière, nazosambela Nzambe mpo na vie na nga nanu, mutu mpo na nga moko Manuela. Ekamusaka bino te, Manuela ayoki adoration na voiture. Oui, kati na bonzambe naza vrai DJ. Boyokaki baadoration tobetaki na voiture parce que Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.